Kongabi oyo akomanke nga respect epai ya noko na nga Mura mpe azali, tobengaki Mura de la presse mpo sukisa makambo. Mura azali, de carré Mashiya mpe azali. Nakotelemisa bino kaka na de carré, nga nakoloba eloko moko te, kaka baleki na nga de carré Mashiya, natelemisi bino na Mura de la presse. Bon, mwana noko na nga ali tanda chou bebe tanda bango, nga azali eloko ya koloba te. Nani bokilo ya kilo. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe là-bas? Bonjour, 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 bon dimanche, bon dimanche, bon dimanche Kinshasa, bon dimanche Brazzaville, bon dimanche Paris, bon dimanche par-ci, par-là, au bon Bakou. Et Hollande, la Vérité News de télévision, c'est toujours un réel plaisir de vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Je vous dis un grand merci. Nous sommes dimanche 23 février et lentement et sûrement nous disons au revoir au mois de février pour dire bienvenue au mois de mars, mois de la femme, mois consacré à la femme, mois qui est au bas dédié, mois si au bas pesa la ba maman, au bas pesa ba maman ba bota biso, maman ba pesa biso pema, ba pesa biso vie, ba pesa biso bomoi, donc to pesa ba dédié bon ka mois moko na année, ba pesa bango mois de la femme, ba pesa bango journée moko le 8 mars, le 8 mars sera jour penza historique oyo ba mama bayeba balobaka merci na ba papa mpona jour bokanisa kopesa biso biso ba mama oyo tosalaka mpe mingi oyo tobimaka neti ba femme de ménage tomalokaka ba mama bazalaka na ndako basalaka te. Donc bref, babenga yango Journée internationale de la femme, balata maputa mpona ko immortaliser journée wana. Sikoyo na ndenge ya mystique ya Fumi Dekare Bashia, botoma sikoyo le 7 mars, un jour avant le 8 mars. Nabotama le 7 mars. So olinga Dekare Bashia, olinga mama nasalelaka, olinga baanalyse na nga, tu pourras m'appeler, tu pourras, pourquoi pas aussi osalaka ata tap tap, ata sa wester, ata omoneka nga naleka nanga par-ci par nga na bablokaka te. Donc esa Dekare Bashia de esa mpe lo moko peut-être so okabi Dekare esali par rapport à son anniversaire nalaka pas baku à ça. Voilà, je vous dis encore merci, merci beaucoup. To balingaka biso, to consommer film na biso Homme, l'homme parfait, na kati ya Leza Bakuku de SB. Toconsommer film na biso, tolanda yango, to ezoyoka baconseil malamu, ekosala biso vrai vrai kitoko. Tosabone na bachaîne na biso tout, bosabone na Vérité News officielle, bosabone na Naomi Lokwa, bosabone na Michou Mbembele, la fille qui dérange, la fille qui traumatise, baza kotraumatiser bato, la fille qui dérange, Michou Mbembele, le diamant du président. Un grand merci à elle, akotala biso mpe de prix quelque part. Je dis un grand bonjour à tout balinga de Carré Bachia de partout au monde, Kinshasa, Brazzaville, je vous dis un grand merci. Voilà, na naleka mbango na bino nasalelo moko vite fait, ata 15 minutes après naleka nzela nakende. Nayoka makele mo manungunungu kuna o Mishu ekitaki emataki. Qu'est-ce qui se passe na bien? Soki bino bozali na diamant to bozali na verre, bokoka koreconnaître te ke ezalaki diamant, ezalaki verre. Soki moto mosusu azwi yango mpona aexploite yango, où est votre problème? Agitation na nyonso na réseaux sociaux wana, na mwa o compte oyo bafo bozofinga Mishu, bozotage Mishu, ekoloba nini? Moni na émission navai na se mpo na nanga na makasi te, yo navai na na se to ere nini Kisasa nanga na makasi te, nalamuki moko naye navandi kaka na se mpo moni eza bêtise. O mpo bino bakoka baboya bino te, bino baboya bino te ya mpasa. So baboyi bino komi chantage, so baboyi bino komi problème. Oh, c'est quelle base? Quel chantage botiela bato ya mitu oyo botraumatiser bato? C'est quoi ce bordel? C'est quoi ce délire? Wesh, bino bakoboya bino te. Mosusu babi abona ye, atiki, atiki, alongwa na kati ya soki na chaîne yango. So babi eza bato ya Dinana nde baofinga Mishu, so eza bato ya Dinana baofinga Mishu. Mishu anaka aredefendre bapa Dinana na nini? Entre parenthèse, boyelanga video moko to video moko ya jeton Mishu abakela Dinana, boyelanga yango. Eza même botika kocréer problème, problème eza te. Arrêtez de faire des histoires là où il n'y a pas des histoires. S'il n'y a pas à parler, gardez vos bouches mignon. Si vous n'avez rien à parler, restez bouche bée. Si vous trouvez que vous avez rien à dire dans ces sujets, ne venez pas déjà avec vos commentaires à la con, avec vos messages à la con, avec des messages à la menace. Bien, voilà, menacer dans les réseaux sociaux. En passant, bien, voilà, menacer dans les réseaux sociaux. Voilà, YouTube, to chroniqueur, to YouTube, to comédien, to menacer. Bien, menacer Michou, Michou m'a pété. Bon, on est pété, bon, on est ma sœur. Hein? C'est quoi ça? Génie bongo bojouer wana, dina na génie bongo bojouer wana na bato na génie bongo bojouer. Pekisa babenda bano matoi, benda bato nyonso mpe bafanatique soki tobenga bafanatique soki bazala wapi, nayebi te. Mais pas de sens, wesh, mais y a pas de sens. Un moment donné, faut bozala la maîtrise de soi. Comment expliquer moto asala longwa na chaîne na bino, akipani mpe makambo na bino mpe te, asala bavideo na namona place Misho abwakela Dina na jeton te, ni Sara Masiala? Abwakela moto moko te se jeton. Sikoyo soki abwakela ba guide na bino ba jeton te, sikoyo bino bato bokosa ba menace wana ba message wana pourquoi? Asenga message batindela nga. Totanga message wana ye awa na réseaux sociaux. Elle a sens te? C'est quoi ce bordel, c'est quoi ce délire? Boyela biso ba information oyo toza besoin koyoka. Allo mwana. Nabi atinaka voice wana, atinaka message wana oyo batindelaki oyo ofinga Michou wana. Ya ba bato ya Dinana. Tindelaka message wana s'il te plaît. Aza na niveau te. Tindelaka message, tindelaka message s'il te plaît natanga yango. Hein? soki motu soki okabwana na motu mabe ezalaki motu anosala chantage sikoyo est ce que bino bongo bokomisa dina bino bongo bokomisa sikoyo mission ya diversa na bino naki ya diversité yango est ce que bino bokoka na soki akoma sikoyo ya diversa na bino acalcule bino meme asasi calcule bino bokoka na nabi na poids na bino mpe na likambo soki bomeka bino bokoka noza na kisasa yo mpenza Attendez d'abord, hein, yoka na ba voix ya Ok. Yo penza e okoma na tata ya Inde na jeune ya pede oyo azalaka na mbutu oyo aza na ye mikolo oyo oyo ya photo na na oyo ya poto na cercueil ya mutu ka ba nayebi te yo keba mikolo mikolo ezopusana sikoyo sikoyo oyo oyo akomi min akomini na Stephane oyo ya theatre pe paso soki nini mpenza 28 ah, nazo comprendre message yango te mawa ebebi oh, mpo na yo eza na mobali mpo na je pas compris j'ai pas compris le message yango bref je pas compris le message na comprendre yango te na comprendre message yango te eza ata na sens te yo mpenza heure oyo nazomona ata message namona ata sens te ok bino sikoyo toboyela bamenace oyo soki de menace ya modèle oyo na bien en passant Michel aza mwa mobali amwa mwasi ti il faut azala mobali ti ok c'est bon likolo nango nanga akenda nanga amona prédot ya michou to amona remise ya dot ya michou abala ne bo nabi déjà fille nyonso abali fille nyonso so abali ne te eza nde da ndumba bordel to sai ndeni so na kindumba na nyonso bino bino bobima basantu soki bino bobima basantu ye ndumba botika kindumba na ye to sai ndeni na bien ye ndumba bino basantu botika kindumba na ye ndumba ndumba faza baninga bandumba mosusu faza bangana basantu siko bino moto abwene bino atikani bino na défaut bino bakoboya bino te bino so baboyi bino ekomi chantage bino so baboyi bino ekomi chantage na bino mo bokokoma teke balingi na moto azo évite moto micho azo évite na ye bino abona ye meme bongo bokomisaka obu na obona bokomisa ye te biso nde toya na place te peut-être na oya nanga mobimba mpe na place te je m'en fous déjà wesh mpo bano bwana eloko moko bokorappele ngai kotraumatise ngai mpo nde nalati linete nazomona na jaune boye naza na makasi te nazomona namona daka jaune sache boni namoni no pembe nde natie mamona moka orange so mpe jaune so mpe vert citron to mpe vert au café nazomona te naza na problème ya miso je suis j'ai un problème de l'œil de l'œil l'œil miso je comprends pas je vois pas je maîtrise pas en passant oh, c'est quoi ce bordel c'est quoi ce délire méfiant wapi bakilo te bozwa mpe numéro ya michou bo mpe basoi so baprésident na bino ya bagroupe ta président yo yo soi disant président groupe yango so mpe ya badinachou mipesa respect ok mipesa respect misilama soki yo nde ozotina message soki yo nde ozotina message donc mipesa respect respecte bacom soit disant bacommunauté na yo respecte soit tala respecte bango mpo soki bazo utiliser kombono na betise oyebi ke betise de cope na biso en passant oyebi non oyebi ke betise de cope na biso mpo biso tolamuka na betise tolala na betise tolamuka na betise neti biso près près mpo na betise près près ou tobandi betise on dort là-bas c'est notre vie de quotidien c'est notre vie quotidienne nous dormons dans des bêtises nous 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 navanda nao bien tomoni ava na se boye ya na bêtise tovanda na bêtise tolamuka na bêtise on dort dans la bêtise tosutuka na bêtise biso vi na biso bêtise nde bêtise tosali ndeni en nous c'est la bêtise ya que de bêtise kotongo ezongo okota na terrain ki bêtise oyebaki bêtise yango yo kosupporte yango. Na biso bêtise oyo kosima mpo ekozala ekotourne mabe ekozala nde opesi mbwa mbwa boye mpo ekozala nde ya mabe ekozala ya mabe mpenza ezaki ya mama mama. Oh, c'est quoi ce problème? Bino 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 bakabwana bino na kimia te bino mokosaka biso biso ba chantage. Siko chantage moko bosana siko baki eleka te pa eh eleka ndeni eleka ndeni chantage moko bomeka ekebeleke na to chantage moko bosala na eleka na ndeni pa anga na vandi ya 1m70 boye nabwaki par choc kingo mona tie lunette ya jaune na mutu boye banganga ko na revese mutu tozobanganga te bino bobanganga te mpo bobanga bokanga somo mpo boyokanga mpe akendaka somo mpo nasala neti eloi mpo bomona somo na nga mpo mona somo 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 tite na nga elinga na garçon somo ti nga nde kombo somo c'est moi nga somo somo nde nga Oh, Dina na benda bato na matoyi. Micho aza redevable envers yo te. Ozalaki mama alekaki ozalaki kaka encadreur. Alekaki kaka envers yo esili esili ana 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 nyongo no te. Ana aza redevable na yo te, akenda na matériel na yo te, akenda na eloko no te, akota na carré na yo te. Siko benda besa bato na yo. Loba mwana na tia longwa awa atikali nde kofinga nga te aloba na nga mpe mabe mpe te nga mpe namona mabe na ye te donc botika kofinga mwana bato inutile botika ba acharnement à la con botika no acharnement à la con parce que elle n'est pour rien elle n'est pour rien mwana bato wana azosala vie na ye azosala carrière na kati ya sb botika ya évoluer tranquillement parce que ye nde fo pesa modo mpona bato bayoka mpo so bato bayoki te baofingama Parce que na numéro oyo baoloba ke ye eza soki mpe numéro ya so numéro baso ya mpe so mpe numéro ya ya numéro ya kisasa ti na message akomi mabe nazo comprendre na lingala pasi na français nazo comprendre te so akomi nini ya message oyo donc pour l'instant micho aza na sb soki micho asalisi chaîne akotisa bagag akotisa batele réalité akotisa ba o oh, bafilme azaka mbombo Ataka ya mi Michou la chef te to sending. Na bien. Soki si on soki Michou fungola chaîne. Soki chaîne si Naomi fungola chaîne. Eza mista de si de ba fungola chaîne. Parce qu'on ne sait jamais ne mokili ke de le lobby. On ne sait jamais le lobby ba Michou ba ba productrice en mboka o. Ba mpe ko produire ba film pourquoi pas c'est fort et pourquoi pas. Soki ba mapeka mouillé. Ba millionnaire à deuxième monde bazo produire ba film ba na eloko te ka ba ventre epola. Ozosala to vidéo ya mon tournage mon tournage mais alonga te ko tourner bato kaka la con. Bon quand même fort Michou bébé les bonbons. Ana ana aspect beauté charisme. Tout ça ndeni. ABC Vanda. ABC le keto kenda l'artiste est musicien. Hmm? Bino, soki moto abona ye michel na ventre plat awa na bino bokomisa michel diversa no pourquoi hein? Bino yo bokomisa michel diversa no pourquoi bino bokomisa diversa ya michel na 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 toki na ndenge na ndenge soki loge ndenge ba fanatique bino bokosaki ya diversité bokoka Pa Michel Zano ba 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 fana mama na ba mama ba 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 bana mama boke boke obunda. Yo bino bo bino bo bana nani? Bino bana bana batu bino bino ba fanatique o ba yebi ke ba fanatique ya son bino bana ba fanatique. Bino bana ba fanatique bino ba fanatique. Bino ba fanatique. Yo boni bêtise. Yo ba fanatique o fanatique o fanatique ya moto ba ke o ba fanatique o ba liesa ya boni boko manquaka ba respect inutilement boye. C'est quoi ce bordel, c'est quoi ce délire à la con wesh? Hein? C'est quoi ce bordel, c'est quoi ce délire à la con wesh? Oh. Bazela bongo moko nango pourquoi? Bazela wana bongo mozwa. Hein? Bazela bongo mozwa. Pousa na liboso boyokaka bien. Bazela na bongo mozwa. Hein? Bazela wana bongo mozwa. C'est dit à quoi? C'est dit à quoi? Bino comme ça mission adversaire na bino. Bino comme ça mission adversaire na bino pourquoi? Mission adversaire na bino. Mission adversaire na bino. Bana mokolo bokomisa adversaire na bino. Eza na babakuka eza pour l'instant chez SB. Excusez-moi. Pour l'instant elle est chez SB. Aza nanu penza. Aolonga lelo te. Bokozela longtemps, je vous assure, je vous rassure. Bokozela ebele, mais bozala déçu. Bokozela temps ebele, bokozela penza bozeli, bozeli. Mais laisse-moi vous rassurer. Boleka te. Je vous dis, bokoleka te parce que awa bokoleka nao ndeni. Awa bokoleka ndenge nini? Awa bokoleka ndenge nini? Awa balekaka te. Awa balekaka te, oleka ndeni. Awa koleka ndenge nini? Awa okoleka ndenge nini? Awa okoleka ndenge nini? Awa yo koleka koma, okoleka koma. Comment ça? Yo koleka ndenge nini? De kaka vande yo koleka ndenge nini? Boni bêtise boye. Bobanga Michou ko. Dina na Michou aza adversaire na yo te s'il te plaît. Avec beaucoup de respect a dit, Dina na sa Michou aza adversaire na yo te. Yebisa batu na yo que Michou aza adversaire na nga te. Mpo na ndenge mpe ya diversité yango biso bokota mpe akoma adversaire na yo na ndimi na ngai mpe te oleka mpo okoleka mpe te mpo na ndimi te oleka je suis sûr là je te rassure opola na terrain mpenza okopola e na terrain na opola parce que nde so opoli ka biso moko yayayaya pesa respect pesa respect s'il te plaît mipesa respect s'il te plaît mpo na na terrain wana Eh, eza glissance. Eza terrain mabe. Ah, ok. Eza terrain mabe. Wana terrain na biso. Wana biso, wana biso, biso ba biso, wana biso, wana yo te, mama na biso. So na terrain so mpono leka fo otuna no passage obligé. Terrain wana. Tala baleka yango te tala fo leka yango fo leka no awa so oleki awa te okoma kuna ndeni avant d'arriver là-bas fo leka no awa micho aza diversa na bino te api micho aza redevable na mutu te ya maboke so aza nduma ye aza kinduma ne mokolo nzoto mokolo orchestre obeti bi otikali obeti mabe okiti ye moko akenzaka christelle ye moko kenza christelle moko akenzaka asala qui est le votre votre plat micho abakeli ndika jeton ndeti ye ndika oyo bokomisa aza makambo azwi monopole wana ngai na foto vana mopanzi parce que biso bato ba gros ventre foto vana mopanzi oyo ba gros ventre oyo ba mabumu plat bato babota deux fois mais bato bana mabumu te oyo bato mabumu plat yo bato mabumu plat nde ba se resta na tiktok yo omona bango te kuna tiktok atoza masolo bato mabumu soki na libumu vanda kimia neti babiso bato mabumu fo tovanda kimia tosilama oyo eza masolo bato baza mabumu te bato bato mabumu plat yo oza na libumu ngai lokola nga oya oloba na makambo oyo napesi yo zele nalanga kotisa osa makambo oyo oloba bino bomi koprofite hein bomi koprofite yo ozomona navandisi mandefu bo navandisa mandefu navandisa kingo ekatana bo natie litama mwa litama te ezomona litama te mwa mbunzu ebimi te mwa lunette te ya jaune miso na miso ya vert oh yaya boni betise hmm? lelo émission avai na se ezomona moto asali émission avai na se boye mpo mikolo émission kaka na se mikolo émission kaka fo eza na se mpo meme namoni na likolo nde bozoyoka te fo nazala ndenge ya se mpo bocomprendre mpo kovanda na se boye c'est significatif yo moto avai na se avai na se akenzi na kenzi christel na kenzi christel yaya kenza ko kenza christel boli betise mpe kenza christel oui kenza na makambo oui na makambo kenza christel ekoti ekota te pourquoi il faut ekota na makambo kenza christel euh yaya en passant Bon dimanche à celui qu'on appelle Eric Kabongo, le code de prix 001. En États-Unis, Nathan rappelé biso de prix 001. Eric Kabongo, je te salue. Et du Kabouiko, trois fois star, la maman de mon cœur. Merci à maman, maman Bilonda, Bilonda Wani, Bilonda Wani de prix. Euh, Paris à la biso la grâce à Mukendi Kenza Christelle euh, la grâce à Mukendi Kenza Christelle babi depuis 001 patala la biso parce que balinga yo carré ba ba commentaire ba like ba tika ba commentaire kitoko na TikTok, na WhatsApp, euh, na TikTok, na YouTube. Je vous dis un grand merci. Vous s'abonner ebele ebele parce que euh, vous ratez parce que la lunette bon. Bwaki jaune boye vert soki vert soki orange nazoyeba couleur te donc déjà en passant je suis pas dedans je la maîtrise pas le lieu l'endroit l'endroit ouais wesh my gueule eh, kenza christelle kenza mpenza eh, kenza lisalue yoyo sila e yoyo nakoba eloko te sila bisalu azali mishu e yoyo mbembele yo bala manka nzembo ya kobanga eloko te sila bisalu sila aza mpona mishu macharo bebe mon amour mon affection nyonso koloba ezopese te michou e yoyo mbembele yoyo. Akobanga eloko te. Michou bebe esila bisalu azali. Michou akobanga eloko te. Sila bisalu azali. Michou e yoyo mbembele yoka akobanga eloko te. Sila bisalu akobanga eloko te. Sila bisalu azali ye moto abuye ye mona aganya bango nyonso tout. Soki boleke pa mwana ye. Boleka te. Awa bokoleka te. Awa bokoleka te. Ekosimba te, bokoleka te, bokoleka te, bokoleka te. Par rapport à esalemele bon pese te. Kofinga na bino nga na Jésus te. Eh, mituka likolo na kata ya sentiment. Soyez. Ah. Pla bongo Papa nakosi na nga te te lisolo bato bayebi baloba ngo Ah, nakosi okuta okosi naningisi kaka zaire okosi na yo lingo okosa okonfirma eh, oya moto mabe eh, wana alokwa de carré e naningisi kaka zaire naningisi kaka zaire.